La vie mambo mingi ye, la vie mambo mingi. Atini Milano. Eloko ya bolingo Nzambe asala yango vraiment ndenge ndenge. Seda Madito. Eloko ya bolingo Nzambe asala yango vraiment ndenge ndenge. Bana Kin, bana de partout, Kin, partout monde, vous abonnez massivement na chaîne na biso Eza Makambo TV, Eza Makambo TV, Eza Makambo TV. Soki Nzambe azalaki mutu, mais les chaînes alinga bana otala elingi ezala yango. Banews ya kitoko, awa tofingaka te, awa tolobaka makambo ya bien, politique, musique, vie sociale, donc vous abonnez massivement, esala bien quoi. Frédéric Lendoué. Azata na sirasa kovivre te. Ah oui, bonjour très chers amis internautes. Je crois que vous êtes nombreux afin de nous suivre. Bien, c'est votre humble serviteur Merveille Kwedituka, maestro de la presse congolaise. Hein? Je vous signale que derrière la caméra, c'est Isaac Zola qui assure cette émission. Je suis très heureux de vous présenter cette émission noir et blanc, car c'est une meilleure émission de notre chaîne Eza Makambo TV. Là, je vous demanderai déjà de s'abonner massivement pour ne pas rater même l'une de nos émissions. Bien, je vous rappelle qu'aujourd'hui, je suis à Lemba. À Lemba, je vais réaliser cette émission avec le Big Brown, hein? Big Brown. Boyebi est très bien, bah, pesa makambo, bah, pesa toujours makambo. C'est avec lui que nous allons réaliser cette émission. Je suis là avec lui pour parler de son album, son nouvel album, nouvel album qui va déjà lancer d'ici là. Et nous allons parler de son parcours, nous allons parler de tout ce qui concerne Big Brown. Là, je vois déjà, hein, bah, le Stema Yeboika depuis États-Unis d'Amérique, depuis Canada, Stema Yeboika depuis Canada, Azakolanda. Pourquoi pas Pakasa, hein, Babim Pakasa prenant Azakolanda, Babi Chance Laïnga, Azakolanda. Je suis avec Big Brown, il est là tout près de moi. Je demanderai à mon réalisateur de faire présenter à très chers amis internautes qui nous suivent notre invité d'aujourd'hui. Je dirais déjà bonjour artiste. Ouais, bonjour. Boni. Kafou. Kafou. Moral normal. Ouais, Kafou toujours. Alors, Kafou toujours, non, c'est la Big Brown ou répondre à la question ou avant tout beta pena mangambo, avant tout beta pena masolo, avant vraiment tout kota pena na moboko mangambo nyonso. Big Brown so balobi to bandela. Si c'est à refaire Big Brown au sala nini les sous. So pena babi non, faut ba bandela. Na comme pasteur. Comme pasteur. Ouais, na linga mambo te ya fort. Siko ebike loko ekamusinga parce que la plupart des musiciens na kutana na bango so tuni alba non non zonga musicien non zonga musicien mais jusqu'au obi pena ke non okoma pasteur. Kasi na musique to sala des évangélistes, ko rapeza des auteurs. Ko rapeza auteur et des évangélistes. Yango wana tosala. Vraiment, eza déjà yango wana bo comprendre, il y a le binaye qui non, ceux qui babi bandela akoma pasteur. Alors le lo Big Brown opesi makambo na mboka oyo Big Brown lelo ozotangama partout. Yebisa biso nanu parcours na osali yango ndenge nini, eloko nini emotivaki yo et puis pourquoi o préféraki non que ozala pasteur mais ozala non, osala non musique ya tour oyo. Ouais, en fait, nga préféré le roté ya mama Nzambe. Donc nga bandi ndule na 2003. Nga na IP Petit Oliverman na Yolo wana SRK. Né na 2008 na beta première nzembo na nga to des de BD yaki na anglais. 2009 na beti match quarter remix. 2010 comme ça. Na beta Welcome to my hood. 2011 na remixé match quarter na BTNC. Après 2012 tokuniata après Timambe Banda quoi. Tokuniata Timambe Banda. Alors na nini ne vraiment OK na tibinin o ebimisa yo pene bimisio ki bat baye bayo Big Brown et puis ezalaki na nini 2012 tokuniata na. Tokuniata na. Alors est-ce que tokuniata na ezalaki ozalaka, oh, c'est vrai ou faux que non tokuniata na oyo DCCB taki ndi yango mtesala que non Big Brown pe na remix wana abima pe ba ba ozala reconnaissant to eza yango te bongo nde mte bimisa. Kasi ba remix on beta ebele poni bato na bima te kanga bima. Nga remix nga na beta eloko wana na boule ke na sunga Fatima Seya. Na ebite so bino bokanisa ngo remix donc nga beta nzemo utafinga Fatima Seya na zongisi pona Fatima Seya. O bino bokanisa nga ebina ngo te. O bato bakanisaki ezala yango te mais yo mo conscient non yeba ke non yo beta nuka pona o répondre pona Fatima Seya. Te nga aza rappeur, nga na rappeur, na rappé. Eloko ebimi bien. Première fois boyoka voix bongo na mokili wana musique ebanda. Yango osala makambo ti oyoki eloko ya sika. Donc eloko ya sika, so eloko ya sika bosepela nango kaka. Eke eloko ya sika yango fa bosepela nango. Première fois boyoka voix wana. À l'époque balexis bazalaki na voix wana te, bamarshal bazalaki nango te. Wana bana ebele baotanga nango classe, lelo bakoma mpe bamusicien, donc c'est bien. C'est bien. Alors, Big Drone, ozoloba bien vraiment, mais quand un peu éclaircir na baye oyo baolanda biso, relation nini maintenant ozala non? Parce que nayebi que après là ebena même ebena, non, si je dis rando, c'est trop dur, hein. Ebena même ebena ba moi ba question réponse, parce que kaka toni kunyaka na te, eza moluba molu, eza moluba koto pe moi mungala to ebeta même ba question réponse wana. Alors lelo relation eza lolenge nini? Ah, non, namoni ye te, hein. Petit nanga lemba, non, namoni ye te. Bayesinga mwasa na Canal Plus. C'est la vie, hein. Aluka là, c'est la vie. Canal akoma atika rap. Nayeba mone te. Dernièrement cousine yango abeki akobongisela bango antenne kuna, antenne ya Canal Plus, akoinstallele bango seka mwa sani na Canal Plus. Alors Big Brown, lelo oyo na rap ya Congo, toyebi ke totanga ya bino, totanga ya ba Justice tout consort, ainsi de suite, ba Fatima Seya, puis ba Marshall Dixon, ainsi de suite. Mais lelo oyo tomoni vent mosusu eye. Avant vent oyo totanga yango, banani oyo bandaki koreconnaître d'abord keno nde nakokota na masolo boye? Nayebi ke baoyo bazalaki liboso na nga bazali, me nga sikoyo nazoya. Ah, nga reconnaître Alexis, hein. À part Alexis Mutaya, po Alexis akolaki de atikeli ngai kodia, donc. Kodia yango, mais sikoyo il paraît que lelo babotola kodia. Nazonga. Parce que bah, bon, normalement, émission eza ya polémique te. Très chers amis internautes, veuillez vraiment nous excuser parce que eza peut-être kolukaka kotia makambo na baligne mpo toyeba nani azalaki nani aye et puis nani azocontinue. Balobi ke no bino bozwaki, bomekaki peut-être bobimisa musique yango ya Congo surtout rap na ghetto, mais bokokaki yango te. Sikoyo babi ke moko aye is Fabulous. So baquestion esili, otuni ata mambo ya balwambo. Donc so baquestion esili, otuni ata mambo balwambo, Baquestion esili. Non, baquestion ezali, eza moko ya baquestion kaka oyo peut-être ezali. Tobeta masolo miso, pardon. Tobeta masolo misusu. Nasala événement te mpo nasala promotion ya bato. Donc oyo oyambi légendaire, donc oza na légende, faut moi eloko oyambi Wera na émission na oyo. Donc kotanga barobino te, faut so oza na Wera, faut beta masolo ya Wera, mpo basala na eloko te. Bapeti wana otanga bakombo wana, ata na 5 nzembo te eyebani. Ngai na ba 30 nzembo bato bayebi, donc kaka eza mosika naye na voix bozala nango te, bana balanda. Donc naso eloko aprouve te, na eloko aprouve te. So baquestion esili, toyebisaki oke oyamba Bron, tune mamu na nga. Ah, désolé, nasala événement te mpona organiser bashow, nasala publicité ya bato. Donc so baquestion esili, oyebi nga nayembi yembi na nga, totikasi. Alors Big Brown, tomonaki mwa moment moko boye oyo bopesa makambo, bopesa makambo, bopesa makambo, mais à un moment mwa disparition moko ekotaki et puis lelo ozonga lisusu. Cause wana ezalaki yani? Kasi ti yebi teke na vie so travaille trop, faut mwa repos. Tobundaki, tokoti musique, ekota baboite ke musique lelo bayeba mpe rapper azalaka, babeto na bluetooth, bakumbo na moto. Lelo mpe bageze mawete bazwi makambo yango, donc ça va. Eyake funini bomatolo nake eboti ngai nayaki so na kini te, ngai naka na mwana na poto. Donc nayataki so nake poto, fo nakanga foto, nalakisa bino. Lakisanga foto ya Lwambo na poto, eza te. Lakisanga foto ya Tabulai na poto, eza te. Ya mise moko akenda poto koleka bango azalaka te, à part sanga asalaka ba 3 mois na obetela ba province nyonso. Donc na musicien kini te, nga na congolais, na musicien partout na monde. Donc le journal oyo na profite mpe na noso de Zénith ezoya, okamwaka osutuka bibwa na Zénith oyo bato asali nini. Na okamwa te, eza mosala na yo. Donc yo tia motuka, Zénith ezoya. Disparition na ngai eyaki na travail trop, fona pema, tu vois, fona s'occuper na mwana, fona s'occuper na famille, fala na bachauffeur, na bachauffeur aketi mitu passe. Donc fana bengana bengana, nazwa misusu, fana déménager esika nazalaki. Donc mambo ebele kaka, fana somo mwa avec ça, c'est moi bima esika na mpanza States wana na tinda bala fa kolandelandela yango. Donc omona trop de choses à faire, quoi. Mpe nano prépa album Kafu, album de ebimi, bosala yango 5 ans, premier mandat Félix, po tona mandat 10 ans, bozwa album non, premier mandat 5 ans, Kafu de ebimaki le 11 11. Donc etambola bien, bamisi biso boyoka album esimbi te, yango esimbi. Mwa 4 nzembo bato bayebi, mwa 5 texte de album. Leo nayebi te nani papa biso aye te, nayebi te mwa nini ayemba yango te, nayebi te. Alors, featuring na yo na Innoss'B, featuring na yo na Innoss'B ezalaka déjà ebima to ezokɔta na kati ya album oyo ozobwaka? Nini, bebe ya bonus natiaki na CD. Papa, bafan basepela nzembo na basheri balela mfa. Et alors nzembo ya Cavalier solitaire, JB na Wemba batika kosala bango clip te quoi. Donc nzembo wana kozwaka nango clip te, etikaka lokola Cavalier solitaire, vraie chanson etika. Obénéficia na yango? Makasi, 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 makasi. Nga nzembo tu nasalaka na bénéficiaire. Alors, featuring ezalaki yo moto obengaki to ye moto abengaki? Ezalaki shida likolo, So yebi shida likolo, seke bapatron baye mambo wana, eseka aza ayebi moto aproduira nzembo wana, ayebi. Donc c'est totanga bakombo ya boss na écran, baboss moto batanga bango te, swaka yo oyebi par rapport, tu vois. Donc natiaki CD mpona bafani basepela na album. Taka des albums, tu vois, nasala album pendant 3 ans. 2016 abimisa papa babeye butu apo na ye na Kafu quoi. Donc ilio mamlo ndekoma nyonso famille oyo Kafu. Donc na créa mwa baslogan na ngai yaka, donc nasala mwa ebele. Nous allons parler de ton album, mais to beta nano masolo ya batitre na yo nyonso. To Big Brown osali batitre ebele oyo epesa makambo na kini awa. Alors, Big Brown, na batube na yo nyonso, tube nini mpena emarka? Parce que ngai soki koavoue, naloba nini, Bebe Buchu emarka ngai. Alors, yo moko sikoyo, papa ya bana nyonso wana, tu tube nini mpena oyo omonake no tube oyo epesa makambo na nga mpena, yango mpena nde emarka ngai, eza tube nini? Oyebi ke papa so anga sa cadeau na mwana préféré, ase cachaka mpo moto amona te, il se cache. Donc nako avoue te ke oyo nalingaka nzembo etel nyonso ezalaka nga. Nga nasalelaka bino, yo pona intel pa pona nyonso ezalaka nga. Omona te papa bake na bino nyonso alinga mwana nga suka ya liboso mpa konyonga ti omona eza bongo. Eza bongo. Alors, lelo naomona yo ozosala baclip, ozobwaka, mais entre temps oparle sur album. Neti nauti kotala clip ya papa ya biso aye olala, papa ela ozotia yango déjà na baplateforme. Est ce que album eza na oyo eza album eza annoncé ke ezobima to album déjà ebima? Album ebimaki le 11 11 na 11 heures. Donc naza premier rappeur oyo ateka na iTunes. Banda histoire rap ebanda, rappeur na iTunes bayebi ye te. Mais lelo sokoti iTunes, oza journaliste ke ebeta Big Brown album Kafu, okomprendre tous les nzembo eza wana. Soki na Spotify, esika Fally ateka, nga mpe na oteka wana. Soki na comment plateforme moko komona ekimi nga, toza na baDavido eleki nga kutu nini ya bato mpasi eza liboso ya Davido. Me na kamwe, tu vois, nde bango ateka na internet, sika mpe na oteka na internet. Donc monde échangé. Alors aujourd'hui, si nous voulons bien parler des rappeurs engagés, des rappeurs, parce que lorsque tu as cela, bah oui, Ranson, tout le monde, bah JB Mpiana. Donc c'est que c'est comme ça. Du coup, tu as masolo ba rappeur, parce que yo wa rappeur oh qui mo bayebi. Lorsque tu as autant Big Brown, faut autant sous na nani na moment oyo? Gaz Mawete. Gaz Mawete, c'est un rappeur ou aza? Aza amixer urbain. Ta batanga Chris Brown, batanga ba Rick Ross. Ba musicien. C'est yo so tangi JB ko tanga ve na biso nani, ve na biso folklore nani, bayuda du Congo te. A musicien ti. Yo komisini aza musicien. Alors sala bayebana na biso mwa plaisir ya bord moko boye wana, mwa jus moko boye esala bazonga lisusu keno eza yo. Babiloko eleki ebele, fo senga biloko eza ebele na Neti tozonga nano na nsima na nini, bor pena oyo ya tutukunyatana. Ah, bor wana yakasu ndeni bon, barepertoire eleki te mebele. Ngai nalingi fighting, Big Brown ngrata rap na nga matata, kingo na nga wolo palata, loyenge esalo te, bamasta bakoso te, pika pika naza te, lukanga totya na se, otindi bana mike na otindelo babebe, ata na bare yo liwa ezali jalipa te. Na internet de bato baotala, baokontinue bango mo bakanga ngai nayemba susu te, nango artiste karaoke miko bango bayembi. Vraiment, très chers amis internautes, je vous rappelle que je suis avec Big Brown Balobi. Big Brown, lorsqu'on parle déjà de Big, tout est déjà que non, c'est un grand vraiment Nathanaïe, bah, pesa makambo, bah, so continuez toujours, kopesa bilengi na rap ya Congo. Alors, lelo, ma papa est là. Ça, c'est moi, j'ai wana papa est là parce que moi, ton internet, n'a qui nombre de vie mystique. Papa bisho aye, yo yaya wapi? Na oya yawa, nga na oya yawa, papa biso aye, yo oya ya wapi? Na olala awa, nga na obuka na awa. Je suis le grand Kale de la musique urbaine. Mwana Regine Moussa ou Nangrata Biggie Brown. J'ai beaucoup lutté pour ces rappeurs africains. Je suis remarqué partout où je vais comme un Américain. Parce que mbonde koti na rap kudu tutu kudu. Donc album eza ba style mo mystique. Nga moso na ko na bangaka. Nayokaki outaki koimmortaliser aussi Werrason, idée wana eutaki wapi? Kasi comme bafan bapesanga ti babi te Bigi oza Wera ozosila te, natali mpe kevi asilaka te, ndivi asamama minene ndenge mpe nasamama minene, nalati yo bachaine na kingo, nabundisi na nciki, donc natali kaka ngai na esimbi kwa yango na bwa kufa ekoma oyo azwi komona ete na bomoi da bwe ye mo apesi nga nkombo wana abi nasanti mpe parcours naona yanga ça va. Ah. So yes, naya toyoya yaka e. So yes, naya toyoya yaka e. Nasali trop na ndule lokola Werrason, nabimisa bana lokola Werrason, nasila succès te lokola Werrason, RMG eza wenge lokola Werrason, nzete ebetelaka ke naka na somo ya eloko te, wuta navandela ngwende babeti tolotolo a eloko te, baza na sanse vex makolo likolo mutu na se, wuta 2009 bomituna mpo na nini naosila te, beaucoup de stratégie lokola Igwe de la Forêt, na fina voisin Moulembèche lelo changea métier na agent chef de l'État, na bimisi gouvernement na Congo Central, na che Lou Joy na Kinshasa, na che toyokaki kaka. Vraiment, très chers amis internautes, là c'était Big Brown, c'est avec lui que nous réalisons cette émission. Je vois déjà Balobi, un Bogard de la presse, il est en train de nous suivre, pourquoi pas Guigui Bass, Balobi, Guigui Bass, Abeta Yemba, Azakola Nabiso, Audrey Leba, Balobi Audrey Leba, ba salutation ingénieur, et sans oublier Adabo, Ada Fakjo, le méga boss, Ardiez Louvoilou, je suis avec Big Brown. Alors Big Brown, le loto comme déjà na déjà na suka ya émission na biso. Alors message nini okoza nango mpona album na oyo tu déjà kobwaka, komona ngo nini? Kafu. Kafu. Alors pour l'album Kafu, ozo ko passer message nini na baye oyo baolanda biso, oyo nano barecevoir yango te, oyo peut-être baza nano na badistraction, nano bacomprendre yango te? Ouais, basabonner na chaîne YouTube nanga, tobandi dans mon mode tournage, totourne baclip po tobimisa CD, DVD bientôt là na janvier. Na okota Sudaf, fona sa ba tourner mon Afrique du Sud, likambo ezaki na rasu trop na kini te, tu vois, na ma trop libanda, nga so libanda nga eza ya bien mpona koma mama te po ebele. Maman veut dire? Moto asima te. Ah ouais, je comprends. Ouais. Est-ce que gens otala pe ya solo que non, bajeune mpenza ezala mpe na solo? Bamisi ebele otanga ya bakombo baza nsima, ebele otanga ya bakombo bato ya nsima koma yo kene bekebe tokutana ko basikoki mwa ketch obi ah, omilala te, ngai ata mwana ketch ton ketch eyesika na kini griffe ti apesanga kaka sika Lexis akabelanga bakar, donc nga kolenga kar te, nga na terrain naotonga na terre jaune awa, navandisa lo mwa 3 niveau, mais nalobi te jour esila nde bocomprendre, napesela makambo, tu vois. Biso da baage ekole tona tante wasona na baa mike, nga so monga na conseil yebaki caché eza ya likolo, omona nga kosa musique te, bacaché bapeti bazwa ya mike mike wana te, batie mwa 100 mwa 200 ebeta te. Nga na groupe RMG esala kombo lelo ekende 11 ans, donc yo mo lelo kutu groupe eza ovandolela yo moko, donc neti bamisiaka bosema naleki bango na kombo, bamisi oyo batikali pa Fabregas bao balongwa te, bao batikali mala aleki bango na kombo, bamisali Bogar mala aleki bango na kombo, donc nabimisi bana ebele balunatiki ko koloba te, bapeti nanga badekiams, bapeti MC baza mo ebele bana babima. Eh oui, oh, message wana ekopase, message wana ekopase. Ouais, bosabone, nga naza na nga wana, donc bozala bino posé, album bosala nango 5 ans, donc so vande bi ah miko mpona oyokana to okama boye nzembo mosusu eyokani ah ka bongo, donc tozango pendant ti 2023. Tellement naza so na Kini te, nakoma trop kovoyage. Kini ekomaka esika wana oyo osali mwa 2 mois olongwe, parce que bacandidat saturé. Omona ya annonce bele Zénith ezoya, bana poto bobongisa de mamu na bino bwa nazoya na Zénith wana. Donc dega na remercier mpe les amis de Big Brown na States, Ludovic Kanou, Yvon Pika, Joël Tamba, nani, champion Arafat Bona Mosengo wapenda bamasa baozelanga 2021 na States, bastemai bango to na nani, Gucci Mall, la Bia Delix wapenda babasi baza de baoinaugure mpona communauté congolaise noire nyonso bazalaka na panza State na ngata azoya wana. Donc tournée américaine grâce à papa Bicho ayi nzembo wana échange nga mpe mwa vie, fo loba mpe solo échange o vie, ouais, nzembo échange nga. Alors, numéro ya téléphone epesaka ezala no? Baba eloko wana, clip ya Negoncho babetika bibo Negoncho officiel ezalaka na suka mposo nopesa suka. Namoi basere ya poto de bani babenganga sere na fiancé, namoi mobenganga na fiancé déjà. Oyo alingi abenganga luki wana ndenge ya Negoncho to akobenga mpe ya contacte. Na remercie bamato batikaki ngai te, bamala baza wana, ba DJ Ramsey omoki naotune clip ya nzembo mai na José Mourinho, sepeli mpe tosungi mwa mwana mai papa Lubumbashi mpe batoto ya Goma, batoto ya Katanga nazoya na José Mourinho kuna. Namoni mpe Scar Gomen, 11 ans d'amitié, namoni Kaizo, donc esali bien quoi. Bien, très chers amis internautes, c'était votre émission Noir et Blanc qui était présentée par votre humble serviteur Merveille Kwedituka, maestro de la presse congolaise. Je vous demanderai de s'abonner massivement dans notre chaîne Isa Makambo TV. Je ne peux pas mettre fin à cette émission sans avoir remercié mon boss André Ngambou. Hein. Si cette émission a été réalisée sous patronage de mon boss André Ngambou depuis Londres, pourquoi pas celui qui est derrière la caméra, Isaac Zola. Balobi Isaac Zola, le caméraman le plus célèbre, c'est lui qui avait filmé le film de Jésus-Christ. Je ne peux pas mettre fin à cette émission sans avoir remercié le vieux Eric Le Destin, Balobi Lourd, la suprême Mama Solution, le vieux Ndoudi, le nouveau riche, Patrick Ndenda qui, depuis États-Unis d'Amérique, pourquoi pas Abé Dachour, Babi Abé Dachour, ba salutation na yo boss Abé Dachour. Ba salutation na balobi trois fois, trois fois boss, trois fois boss, trois fois boss, hein, Jano Bamba, pomme de main, Jano Bamba, pomme de main, trois fois boss. Pourquoi pas, hein, Mi d'amour, balobi Mi d'amour, la chanteuse avec une belle voix, Mi d'amour, Big Brown. Et alors Big Brown, comme déjà na suka ya émission na biso, na sepela ekosala émission na yo. Ouais, merci beaucoup. Mago botuno ba question misusu. Merci. Na gagné na merci. Ondimi mpena ke na bosani. Ebele. Mais yo oza, yo sikoyo oza na tournage, yo nayebisi yo keno yo oza na tournage. Poto bozela deuxième épisode na expliquer bino. Mais boyisa banga ata azalaka na esprit oka Papi Mboma.